famille, j'espère que vous allez bien. Bienvenue chez Chacha d'or. Bande connio so wimba la liboso chez Chacha d'or na mbibino ba o bozana ba abonnete. Bo hésitez te ko s'abonner, soko s'abonner, activer cloche à notification pour attaquer ce qui Chacha d'or a tes vidéos ya sika. Lelo na libino vidéo mo kweza vlog webi ke biso ba maman, attaque ba mama te na ba jeune, biso nyo so ba toto linga mo ba soa ki to linga pe banda ko to fanda ezala propre. Na ba kina ke ko Luka moi habilo quoi comme modifier tout à l'heure tu comme une période d'amour il faut moi changer mes anandaku et on a préféré na miko partager na bino moi vlog nanga ba na maman tout ça la pe vlog kala vlog yango na bandi temps et mon ami ya kusala vlog malgré que naza kapenza régulier ti na ba vidéo ya vlog mais le on a préféré na passer temps au na bino donc il y a des shopping donc écoute là ba kota bilo kwa ndaku to ko luka pe to le ka kote ya fashion. Il y a Babilamba, ce qui n'en a pas, c'est ce qui peut n'en a pas. Bobika Deng est à la ramoua, c'est à Zaka à Koulata, et moi, s'il faut, ou pas qui peut m'en coûter un dacou, ou pas qui peut m'en coûter un autre, surtout un des nazis, moi, pour mouquer, n'a préféré changer mon babilo, ou puis malais, mais que ce moment, Babilamba, n'a dit pourquoi pas n'a partagé, n'a pas n'a maman, n'a maman, n'a ou y'a mouquer, mais n'a quatre vlogs, n'a pso, oyo, tout ça, histoire, tout ça, bêta, et Zaka li solo comme conseil, tout ça, bêta, et que ce n'a biso, surtout biso, oh, tout ça, li banda mboka, n'a rien à qui, l'anda vidéo, n'a ratina souka, que vous sentez que Kabilanga like, n'a nga wana na okindi toki to beta mwa tumba umba journal eleza mwa moyi bien pour na vitamine D si bino bana maman na comprendre te na e santé moko santango ezala air izo ya oyé bakutu pete ko ya santé o sutu kaka bo komi santé aya na e santé moko bilambe zo kanga kanga nga e ko ya santé za mabe. Si on a dit lamba musu na lata tiza na bien za ekito ko makasi ezo ki manga na suka wa pinango non ça la fait fort na lera su ti na zungi na ta ina na za kula te musu to la ta mo medium et mon large si on a un XL en tout cas pour na kula ta vraiment en tout cas funa zungi la ta ina na za ki na ekolo na e santé. Maman santé nga wana na ki iba na maman. Au bête li solo mon boyé ils a vraiment li solo ma caste mais a plus conseil pour na biso ba toi na mboka oyo y États-Unis na ba to bazan Europe ma solo mbongo bana ma solo ba na ba réalité oyo to sokutana ngo na mboka ya libanda na réseaux sociaux nini e ko bakisela biso na makambo to kutana mboka libanda li solo na bête la bino za boyé TikTok et les réseaux sociaux moko ezuta la mama kasi ko les réseaux sociaux nyonso to mona même ba to ba abonné na biso mingi bazaki na YouTube o bandota la biso mingi ba kuma ba star na TikTok ba tebele ba kuma sa ba vidéo na TikTok mutu nyonso zo yo partager nini oyo azana ngo nini ayebi po ko sunga baninga bande ko belé o bazana États-Unis e belé bazo sunga pe bande ko misusu na ko pesa ba conseil ya makambo mboka o po ba misusu bazaka soka zana mboko azaka akika yo azungi ndako mama mboka ndenge zo tambola a ébité mais bande comme sous bazo ba idée wana bazo likanisi wana ba créer ba concepts na bango ya ko lakisa batu nini zo leka bo ébité mikolo balobi boye ba bénéfice comme boye makambo comme boye li solo mo zo beta ma mingi mikolo na TikTok ya mambo ya ba congolais ya ba batu bazan États-Unis hein mais ils sont rapé biso to zakane ba batu bazan Europe ils sont rapé biso nyonso ya mambo mbongo ya bana o l'état lobi bando futa batu mbongo la famille na tali bande komo ba sali live ba mati live bazo pesa ba détail nyonso ba kufuta batu temps so ozana mwana moko ozana temps bana mi balozo temps et chaque année ko to sala ka taxi te na taxi wana to bimisa ko temps okuna nga ko tu famille mo bimba ba pesa ki biso temps nga ko tu boy sans ko bosa na ke TikTok wana tozo sala ngoka po na biso batu twani États-Unis te batu batu en Europe te batu apoto te batu libanda mboka te na bandeko bazana Afrique et lo mona ngena beta citizenne nde to yaka ba États-Unis ngo bwe bapoto nde to ya mutu na mutu ayi ndenge atika famille na e ba misusu batika ba famille na bango ba mutu ba boko la famille ye mtatangi sara bandeko ye mtasala ka nyonso. Alors so ki bazo bande ko misusu o bazami te mama be bazo yo ka ba realite misusu bota na mbongo yo tindi la bona o yo ganya ka nde bazo yo ka na réseaux sociaux so famille za malam te e kota ka ba komba to beta li solo to kota pe vlog malem malembe ka to landa li solo so to komi kota e lo ko mona kati bozo ka aje
wana to kende skoyo ko luka mwa ba rideau nazaki na bezo ko tia ba rideau na ngai na tia couleur za mwa nda kunanga na décorango gris blanc na lingisko na tia ba na ko tia mwa bleu na kati première fois na ko tia ba couleur na sepel nango ngina ko tia bleu na za posa na sumba ba rideau mwa izala bleu moro bouye ko ba bleu izala ko mwa noir wana e na melangeango yango na luka tellement na lingi ba rideau milai makasi ba rideau ya milai penza 96 o ekitati na se pour na boy risque o somba ba rideau msunit na sombe ya chambre menga dongi yango bomoni na oke ko luka ngo na home goods nga na to komi na home goods tozo tala biloko tozo continuer pe li solo il faut toye barango mutu na mutu aibini ngatika famille na e ba misu ba ya famille mobimba awa ba misusu azata na charge ate ya lisu temu kiete na kini misusu pa botamani aibi ata mamba western nyote toza ndenge mrote alors ba live ba tu bosa ya lingala mingi mingi zoza ya biso ba uta ndeto usala ba live wana ya lingala mingi mingi po bana avma mingi uzoma ba live abon te ke ombongo ebimaki kombie biso ni mtu salango libo li solo na obete kozala vite fait eza na ndeko na biso moko ayebi singa to solo ni kandi to solo e cherche do ulubile non si GOP ba si ba to ba usala ba live na ba TikTok bazo beta ba masolo ba realite a ba mbongo ba nini obike nga na komi mal à l'aise na famille wana ndeko na bitenga nga bia bon abi ko mal à l'aise ndeni alobi ah nga ni na zabu na za ba calcul na nga na za ba nyonga mituka na nga na za ba bill na nga bele na futa kawa so na bimiselo ba bills na nga nyonso ulba pinda wow me na makasi na nga na bita mwa kayu na nga na osunga pe fami koto pe na olinga na za pe bien obi biso to amo bata popo tuza na bezwe uti mwa suki pe ya bien mwa ilamba ya bien bande kuna nga baza ba boni ya batu na TikTok ba yoki masolo wana ya bambongo ba kalkilele nga deja na nga bana misatu bana na nga misatu wana na buti soki babanzi ofuta bambongo ba kalkile na bambongo taka na mutu azana kina obi tlanga mga bambongo a tax e bo yo ya kosele tax obime na kombye u iza malamu ti yonga pina ah ya problem te na opofite na bita li solo ango malgre bande kuna biso to lobi nde ni mutu musu concept ni deja yango wana aza shwate so atanga meke lobi la kama mambo itazini akuloba kaka ye na mutu na ebi kaka ke batu batala ki bazani itazini ya obota abosta na ke tozo so pape boule nga ana na koti na home good bobika nga na zala so na yo tala rideau mena opofite na tala pe ba flair na ebite yo so za bongo nga na bongo na banzo tala ba biloko na nga na ota ba flair po home good vraiment biloko anda ko zakaka ya wow na tali flair na bi wow na ko continue ka kota biloko tozo bi tapeli solo na biso la famille ndeko na nga na ebisinga lobi donga ni na boy bande ko na nga ba ko mutu na nga na mambo ba taxi ntu mo boy bi wa po e to landa ka mutu boy te asara ba video na YouTube asara ba video na Facebook asara ba video na TikTok aibi sara biso biso to bi yo za na mbongo ebele bonde no tinde la biso mbongo mukie boy yo nga na profite pe na obita li sulu na ko pesa ka mo conseil po ba tumi supe ba tala biso ba onde ba sala ba video na ba TikTok oui ebele batala ape biso na YouTube basala ape ba video na ba TikTok donc biso pe totala kabango réseaux sociaux ki ndalon ka bon ba dekolanga to bomba secret to bomba secret vi na biso a to zo ambongo oui mais to ape na ba dépenses so za muta calcul to muta stratégie te ko se retrouver ni lo côté to zo bota bana to tala lobby ya bana to bombi la bango nini to sunga pe famille mutu na mtaibi ninga ya tika ba famille na ye na Afrique mais biso mo pe photo za la pe bien et ça te que soko zo sunga famille yo za lo nzuluka po bandi ko na biso na kin bazaka propre atani lo kwa tombola te ya zando te ya ni bazaka propre biso mo pe fo calculer que fo la ta pe propre o za pe bio bon sa pe o za pe na ba ver et ça te ko yambi ba tuna ndaku kote kuno otie koto ba ver a ver am kousi a ya moyen a ya ni te fo za na ba biloko no ba compli bana maman abuta la ba ver yango na home goods ni on so fo za calculer o so o bombi mo mki o li mo mki o la tipe o sali tout ni on so ezo konté ka na vie auto vivre non sous la vanité de vanité oui et na ko li a pesa vanité de vanité tout mission sous izara bongo alors o ti ko te ka j ni na sepele na mbisi wana poisson wana nzombe ya libaya décoration na ba poulet oyo nzambi langa décoration ba décoration monsieur Zeza kitoko mesengi na banda kwa minene ba cuisine na minene o biso ba tona ba cuisine na mikie bongaka o salon ka petit mais costaud
nemo kaya bien ba biloko yango wana ndeko o ebite mikolo biloko nzo kota ya somo mikolo yo biloko yote ko sila mo muke ba se to leke na ba fete po aiza la so to comme na période ba fete biloko kota makasa après ba fete biloko sila ka après bandi su ko kota to komi na moyi ndeko na ngake ko bongisa ndako na yesi bino bala maman ndeko wana ezo swai makasa ebisinga na ebite so na zina courage ngani nengene na bandu leka na kumu finga batu bose ba video ngapi o finga te to pesa na ka conseil biso to finga te to pesa na ra conseil ba o ba koyoka to sa ba video YouTube goûte moi bien nge pa na mona ba takinyo mo ba tali na moka mukie TikTok batu batundi kuna ebele ba na kin ba tala YouTube pinza mingi te baza plus na TikTok to ti kote ka je na pesa bino exemple moko iPhone liboso zaki batara na sim na place autia sim soko zui iPhone an États-Unis ala soko sombi téléphone nous soufutana assurance nango soit téléphone ibungi ba ko changer au téléphone mususu soit e baby ba bungi si lyoka bongo bande ko ba koma ki soko zui téléphone après 1 mois 2 mois kangi téléphone ako si au téléphone e bungi aki ba changer téléphone pio atinja on mboka na bango sope mindele ba yiba ngonde nini soki pika na ba TikTok sope ka ba sala na ba app ngo ba sala ba kota ba TikTok na biso ba yiba ba makambo lika biso ba africain na minute o iPhone 14 na 15 ya na sim te ba na maman nga na ndose la iPhone nga 14 na bité le quoi na ko na 15 na zo 14 nga na tinda na sunga na tinda ndiko nga na yusi bino mbala mamanzo ka 14 kota ka simi te shuko soko tindia wana kini mtu fosa ila ango ka WhatsApp angope fota mbo wana modem njela tu nini sota ndo tiko nkana nda bomo wateke ime eksensi te likola ni bilobela kane tu bita masolo na tu nibu ndeku mwa ibisinga bo yebite ke bisale ila batu wabandoki shanji mi yoba lungoli wango simi nde balongoli simba tu bao changer sou mingi te ngabi ya solo ya so ngabi okosi na te kutu duti na ebite yom tu oyo kanga soko ebili solo wana ya iPhone ke ba afrike ba bandoki changer mingi o ebungi ya o balongoli yon simba ngana na otaka bilo kwa ndaku na tali ba rido en tukwa na moni na ba rido a blete ah vraiment na home good na zuye lorote na obi masko mba una ke sista ba kursu msusu paske fona somba pe bilo kwa kolia ota nangaka batapi, batapi kitoko ya class, batapi ya buwendi mtea na top mikolo, ya hondi mtezo reine na bandako. To bwaki batapi nyoso ya bapwal ekei. Ta kiti upe kitoko, kote ona chambre, kote ona salon, kote tele. En tout cas, mamba buwende pesa nga courage ko bosse dur. Tala ba kiti, utande basali, onka ande basali, ombo ba oteka, ngotala sko pri bati ango, et une sombe 129 batubana ba house otanguka na jardin on kande zaboui ya anzambilanga mamba bwende tindanga na bosedio vidéo oyo en tout cas na on filmer ka ba tableau bozo ba idée bazana ba tableau kitoko pe ya classe na sombi angelo tina yake uluka awa ba rido na za pousa ba rido kota moi bleu so na moni ba rido a blété en tout cas na on changer idée ya décoration au nazana on a na idée na ko mana décoration ya grise bleu mais ba place msu biloko ezape ya pembe na salon nanga na on yebati na ngi ba rido na ngi za grise bleu na témoin ba fleur pe msu ko ti moi ba bleu na donc calculer comment changer nga wana na bimi biloko ngi za la ka bolu ke loko rouge ko tena bleu so luka ya pembe okuta na noir donc na tikati na continuer toujours ko luka chaque semaine na bandole kata deux fois parce que so na tiango bongo e fanda ti na changer décoration à ti décembre donc nananga na mwatanda mbu ya ko modifier biloko langa nga na sko to bimi place wana to ko mokende to ke sikoyo na somba biloko olia so na uti place biloko olia to ke to kende kotala bilamba awa non luka penza bilamba penza te nga bilamba na lingo bandana na opis so na zui kuna tende na ye awa malgré a pe bilamba kitoko izalaka awa na luka mingi ba accessoire luka ba accessoire na ngai awa bwibika mwa sia bungaza pe na ba accessoire surtout nde mo e bandi boye mwa lunette mwa kepi et ça la rabiso bien to continue kolanda video to kalisona biso nde to zobeta bandeko
soki kato bito bandu landa nyon soto muna na rezo sosyo bandeko ba an Afrique boko bomisa bandeko na bino ya poto to zaka na charge moko to futa na telephone telephone na yo moko osombi na mbongo no moko me ba wifi na bango usali laka na ba appel usali laka ufuta kango chaque mois Air batona ba osa ba video ba obete la bino ba mbongo to zwa kabuka. Ba ibisa bino pena ba bile zao. Ah, to futa bandako. Ah, to zwa bandako aleta tendenge na Europe na yoka bandeko. Mso mwa zeli sope ba pese ndako wa social. Ofuta so 200 euros, so 500 euros. Te! Biso hato kendo luka ndako. Ofuta ndako ba 1500, ba 1200, ba 1300. Sa depa ndako ni nyo zwi. Pe place ni yo vanda ka karte ni yo poni. Na apartement ni yo zali. Donc ils a facilité ceux qui ne quoi tinde ibino ta $100 ta $100 bozo kango na motema malamu boye barakende kwa na pas en pour ça vivre ils a dit que songa na za bande ko na Afrique il faut ngani na latate eh na latate poni so na zimo mbo na mi pesi cadeau moi le bouton na ngapi eh moi il le couper ya malunga pe koti na nzoto et ça la rappe bien ngana na koti na non ston na ki le couper ba accessoire na nga ah non le kana ka ba accessoire na bité na bita tourna ta la payer ba sac Eh, pour moi, c'est mon spécial. Non, t'as un sac qui me suit en rose, je vais payer mon sac. Ah, na mon sac en ligne, je vais payer mon sac qui peut être en solde. Na tali tali. Ah, na mon IP, sac qu'on a coquet et cozoa. Na zupe, bas sac qu'on a coquet et cozoa. Vidéo, ils ont mon laïming, na boyo filmé partout. Boye bikara, ah, place n'y a pas de filmé, t'es mis à me tuer mon sein, dis quoi. Eh, place mon boye pé, au lexica, wa, l'essentiel, bon, mon vlog. Basak ba Valentino na olingango mingi mikolo yo na sisi kutala basak ngala na leki na api na bezo ba chapeau ba nini ba lunettes ba accessoires bloka mike mike na monnaie déjà en ligne bazay na solde na pointe déjà ni nanini na osomba donc la famille ezabongo bo ina bande côté bo lingate ke soza ndeko na poto ndeko poto il faut azoka mbongo nyonso ya ganya ka sungela ngo famille non ndeko poto pe fois liaka ndeko poto pe fois vivra pe bien eh apa kanisi bino pe na mukie ezabongo po bande ko na biso atato bito tiko saba video wana yani eko sila te muto na oyoka muninga na réseaux sociaux muto nyonso pe sa caméra ni na ndenge nai nanya oyoka muninga Mais bino batu bozo yamba masolo wana ba obeti la bino ba monta batu ba simba. Ah oui, ba simba ango me ba isa mino ba facture ba futa kapi. Ah, donc isa bongo. Tongo uyo ka ba monta na bozo kondane ba ndeko na bino isa la biente. Bon, video na bise komi preske na suka. To si si ko sa ba kousi yon soto zaki nango. To ke si ko yo ndako. To ke ndako. To tala so to ko... tala biloko nini to sombi so peta monanite bou tala na prochaine vidéo mais non ça les fort na présenter bino biloko to zui parce que na tambouli moi mingi vidéo za mukusi mais na tambouli mingi ne na za ba place musu na filmer te makamusu na filmer te et vlog za rabongo pour son abina filmer nyonso na zo attend aussi sa mam na nyonso te ngavana na zo ngandako Donc ils ont rabongo la famille. Bato bazo yambande ma solo wana baonde ba yeba ko mema makamba osnote boko bomisa bande ko na mino pamba msunde ko na ka yo na mtasunga abino. Eh. Biso to za na rato partager pe auto ko ki ko partager o mutako yo ka yo ki. O pa ko yo ka te to obligé pe muta yo ka nyon sote ko copier pe nyon sote pe lo msupe so copier mwe ko dindi so na libulu. Omoni muninga kenda ki boye asombi msusu chaussures na eto sac na e ya $500 ya $400 yo poko mo bundaka ko somba ngo te zela oyibita saki kunzwa ndeni pa somba ngo saki ndeni pa somba ngo bilanda landa peza mabika ndina bita sete to kopie makambu ya malamu nde ko continue ko landa video ko bossa na te ko tindela ta de personnes na bat bana ba Afrique tindela bango bayoka video na biso na moni ekomi na suka parce que na tambouli moi mingi na za fatigué ndeko nanga zala toujours connecté deuxième vidéo et koko takalaté après oyo na ko présenter bino biloroni na sombaki na Nordstrom na sombi ba accessoire nanga na mike mike na sombi moi ba sac à main nanga bwibika biso basi tolinga uza na moi sac à main
présenté bino yango na deuxième vidéo parce que vidéo où nazaki na posa to beta li solo oyo et puis na mon moi na mimo mulai mulai za te to kata awa deuxième vidéo nde to sala ya all surtout ceci vidéo ya all après vidéo mususu yo en tout cas na pina na posa ko sala mo ba vlog e beli mikolo yo to na er période amoi et singa foku lata mo ba idea ba teni Okay, on a ebi yo partage na bandeko baza style monanga. Ata bandeko pe baza style monanga te kozoka mwa ite. En tout cas, bandeko nanga pesanga ton. Ya olanda video nanga bien. Partage linga video ata 2 ou 3 personnes te langa like. Nebi ke bato bili awa, chechacha dor balinga mingi kongosa. Malgré na api na ba abone oyo, balinga na mon ba vlog ba sabona pe na ba video ya vlog. Me ba video nanga vlog. Zakanaba view mingiti ata etal ezotalama yo tout fait nombre mais moi ba view sur réseau côté belé moi mbon pe koti ya bien et puis ça me sou courage ma casse ya ona aussi ngabino ba bonina ngabo partager la nga boti la nga ba like donc poster vidéo ya all après parce que naza vraiment fatigué quand ni na lobby naza huit tenté Donc, ta vidéo à all is à la côté. Oui, bah, je t'oublie, ma qui te somba qui n'y te somba ni te somba qui n'y. Donc, is à bongo. Naibi ke batu balinga Congo sa, mais naza na kapo na Congo sa, te o. Na ape pou na marambou nyon so o nan koko sa lango bien. Mwa ba teni, fashion, ko pisa na mwa ba ide, classique, kalate zo zonga. Ndé ni mi parent koko ki bimisa mwa na na re, ndé ni parent koko ki tika mwa na na re. Tout ça, par an, je suis sous ma casse. Au moins, ma maman, la mouki na tongo, a keti kamwa na nzila na bipoti na misu, souki salite, kopi sa na ba ide ka. Kanga pe na ebi nyon sote, na pe na berreur nanga. Mais, mouki ou nga na ebi, na sepe la ko partage, mouna bandeko. E ozala bien. Ba ide ba teni, moutou za style mouna nga. Nde nyo ko sala, ka ou na ebi, ponga pe na na batou na tala, ka ou na sepe la pe na makam na bango, ya malam na zwa kaka, nde na lobaka. Mouta ebi nyon so, azati. Vidéo na biso et comme vraiment na souk kande na lobby na lembi batwa sa ba vidéo ba imanga na loba na lembi na ko promettre bino te ke te to ko continuer sinon te bomona nga na sango 2 jours 3 jours après na sangisi nga na nga bomoti nga na sali moko na poster na sali musu na poster donc ya all non c'est la bino après di naza fatigué na sali bino vidéo mukuse mais façon na tamboli so na ici bino na sali 2 heures du temps du banda bonzi maté na kotia na kotia na kotia na kotia na kotia mnyo suja yo filmete donc isa bungu ba conseil utupi sanaka na lo babu tiraka ya malamu o moni kuisa mo malamu te kutire kuzona utibi tango pe karaponga pe ma mnyo sotenga on loba isa la kaka malamu tu sunga na vraiment bandiko tuza na poto tu sunga na makasi yo ibo bumba mo maram sus po mambu yiko melaba nyinga bo yuki ba masolo Et ça l'a bien été. Mon tournoi sauté à Ela pour tourner mon corps. Mon tournoi mouta. Et en dingue, il y a une particulière famille. Na e. Et bande commune, il y a un bon cabaos. On va combattre ma casse si pour n'a pas un bouquin. Il y a la réalité. Il y a la famille. Il y a la nini. Donc, il y a bon goût. Tout me battre là. Tout quand on m'a peine à le sambo. Nous avons bien protégé. Bisous. Et bien, il y a un salon. Il y a un salaté. Non, bête c'était. Il y a un monde comme moi. Ce qu'il y a un commentaire dans Snap. Quand il y a tout ça, la mouba vlog. Il y a un Snap. Aisanga eh hey, boyo kota kaba store ba non store kota kaba opizo kota kaba biloko deja msusu da eleka pwanyo kendol okota ba plastique yo ba, ba biloko ekoti pinda ya sika pinza ngana bi ah ya ya idipona na possibilité mtu ngani na bwina nona na vanda na appartement na futi lak non kokati na banduki kota mino ba place o tu somba deja msusu sakina $2,500 menaza na locataire non kokangoti Ya nga na prefira ka kolata na owe koki na mongongo nanga. Pe na osisa ba bezwen o na zana ngo na realize ba proje nanga pe bile. Loko api na nga fashion makasi. Me bwondomu nanga pe kunati. Bwondomu nanga pe kunati. Po wana peneza mwondi nanga. Eh, na nga mamba olata. Me na minitio nanga oke suma na osaka 1500 te ya 2000 te. So na sumbi saka cher. Seke 500. Mais rarement, mon anana somba sa ka 500. Souka nanga 300, 350. Parce que nan sa moutou, nan ko somba nanga pe loko, msou chaussir, nan ko koma pe, msou 500, msou loba, loboutin, loba 700. Mbala mon ko pou ize loko a valeur. Oyo,
un problème que simbici on peut déficit on bon on a un piaka et au lieu que singa baninga ba déficit bon ici ça a valeur. Merci na bandeko bulandinga tina suka nzamba pambula bino nzamba pesa bino posa mitema na bino na nina bita sete sune loko moko boye ndeko moko ayibisenga ke o biso bato rezo susu to zakabato matalana kana matalana na biso o soit disa bobi ke to bata matalana wana to motiver bato ebele. Mutu msua kukuza za ki ifimo bu jen marie ananda kwa libala ni alata propre maibe ndi baza ananzunga propreté. Ka era otala ba video ya biso batubu benga matala na wana azu courage ke mwa sifo dekura api cuisine mwa sifo za la api na nzunga propre mwa sifo za api na ver mwa sifo za api na si aza la api na ba service nyoso ya table so uyambi batu izate kuyambi batu bozo dejene okuna tasa ndenge msusu okoto ya ndenge msusu te kana ba video ya bisuba tamatala na wana ndeko tulongula ka complex tutala baninga na miswa malamu ikozala bien mutu na mtazani loko ni a prefera ko sala biso to bima na réseaux sociaux pour nous motiver baninga ko pisa na mo ba conseil et sala kaka bien tokutena bino na prochaine vidéo. Bye bye.